Ah, bonjour. Ah, bonjour na bino nyonso. Lelo toza samedi le 11, je pense. Samedi le 11 janvier 2025. Merci na bato nyonso bazobenga. Nanu kutu na remercier bato te. Nga na moto ya media. Naza moto ya media. Nasalaka na media, eza te ya lelo ya TikTok te. Nasalaka na media. Alors, bato nyonso bazolinga bayeba esika adresse baolela mama abino mandeni mama ndo boza na besoin bokende kuna mpo bohumilie matanga ya mama na nga. Boza pe makasi, eh? Bokasa te ke na ofandela bino nye jamais kutu. Na ofandela bino nye te. Boyebi nga bien, boyebi nga très bien. Nakofandela bino kimia te. Mama yebaki déjà que non, s'il s'agit, si, si arrivait quelque chose na vie na ye, natia makolo na Kinshasa te. Alors, tango na banda koloba ngo, botiaki makutu na bino, boyoka, boseka, bosepela. Bino bato gara, bino bato bozobenga ngai. Gara bino bato bozobenga nga. Bo, bo enregistrer ngai. Nga pe nasalaka yango. Eh, ekomi tour na nga. Problème eza te. Non lela parce que azalaki nyonso mpo na nga. Nayebi te pasi wana esila mokoni. Même si nazwi avion awa, nake ti Congo RDC. Sikoyo nake nakundi mama, naye pe kozonga. Vous comprenez un peu? Naye kozonga ti na Canada, natiki Rancy, natiki Garciana. Priorité na ngai ezalaki bato wana misato. Mpo na nga mpenza, ata famille bayebi. Priorité na nga ezalaki bato wana misato. Mais lokola bino bolingaki tomema ngo ndenge wana, tomema ngo boyebi nga na moto ya media. Ya mwasi, na na numéro na yo, na na voice na yo, téléphone na nga tout eza enregistré. Boyebi yango bien. Bato tout nasolaka na bango banda 2008 na kota media. Depuis 2008 na kota media, nasolaka na monde entier. Tout est enregistré, tout sauf rien. Même Mahamado boyoka ba voice na nga na Mahamado. Les 30, les 31 plutôt. Les 31 tosolaki na Mahamado, to fêter bonne année na Mahamado na téléphone. Vous comprenez? To fêtaki bonne année na Mahamado na téléphone. Nga na Mahamado toseka na bibo tia caméra. Batieli nga caméra, tobandi koseka. Mahamado elieni, mais on aleka mbisi ya mai. Makem, na makemba. Ya mwasi oyo obengaki nga, problème eza te. Likambo ezwaka kaka moto, ezwaka nzete te. Yebaki na koya. Nakotia pe caméra na lobi na nga. Parce que eza mosala na nga, naza lokola soda. Soda ata tata na ye akufi. Ata mama na ye akufi, ata akufeli mwana, ata akufeli mwasi. Bon, opesi ye peut-être une journée. Bakopesa ye une journée. Tango yo ye kobenga nga, ozotuna nga, mama na nga akufa na 80, mama na nga kuta aza na 80 ans. Matanga eza wapi o? Nakosaki oyo ezalaki na lingwala. Yoka soki nga nde kamadi na yo, eh. Ya mwasi. Mama na nga kutu aza kutu na 80 te, nga nakendaka kendaka Kinshasa. Ma ya mwasi, yo kendaka Kinshasa parce que oza zoba, okenda kotongaka nini? Oki otali mama na yo ya 80 ans, oki osibisi, oki olali na mibali, otiki soki bana combien na poto, aloki osibisi kuna na tala. Bosaka na nga te, mama do ayebi ke nga mosala na nga yango. Mosala na nga yango ya media. Ozo filmer nga soki babenga ni soki ko enregistrer. Ma chérie, numéro no eza na téléphone na nga. Est-ce que ozo yeba ngo? Numéro na yo eya na téléphone na nga. Voix na yo. Omeka ndenge enregistré ngi oke kuna tokosala nyonso bozwi ba vidéo na nga botie soki vidéo soki. Ma chérie, nga mama na nga si alakisaka déjà. Asi akoma déjà star. Paix à son âme. Nakokunda mama na nga avec honneur. Mama na biso akokunda ma etoko. Omoni mama Mado, nakokunde na etoko, nakokunda ye na etoko. Balingi ye lokola bamusulman na océan, soki babengaka nini, soki na océan, soki na mer, soki nini, bato bayaka makolo. Kobanga no te yaya, aza mama na nga te. Bongo nakokosa, nakokosa te, nga nakokosa te. So boza na besoin kodénigrer, bosabote yaya, bokende, bokei bosabote, boluki mpe ransi, boluka mpe ransi, ransi yango mpe bozwi, bobabize na ye. Mes chers amis, boabize mpe na ransi, boye mpe kozonga bofilme na, bokofilme na nkoro wana. Devoir napesi bino, bomona ndenge mama ya mutu mutu lokola nga aokundama na etoko. Nameli tema bama ya moto, bati ya moto, batangausi, baai mpo naloba boye lelo bien boye. Ma chère, oye kobenga nga, ozokoarrive mama na nga mpe aza na 80 ans. Nga nakendaka kendaka, eh? Ya mwasi, matanga eza wapi? Nakosi oyo na Lingwala. Eske nga na na famille na Lingwala? Oyo na Lingwala kote nini? Na Mushi. Mwana mwasi azalaka na Allemagne, maele soki maele, soki nani, soki mafele, soki nani. Ma chérie, soki ezalaki yo moto obenga bato tu, babenga nga, boyebake baenregistrement eza. Boyeba ke nazo koenregistre butu te, me baenregistrement na bino ezali. Oh, nga na moto ya media ti, nga natukaka bato ti, nga bato babengaka nga na baenregistraka bango ti. Bongo sikoyo ya nga moko ekweli nga na makolo ti. Mokili tour a tour yaya, ozotuna nga okokende to okokende te. Nga nayebi so na bima makambo ya nini oyo ya administration oyo eya te ke mama na akufi na 8 heures, na 16 heures, parce que oza mama lopango, parce que oza ministre, na 16 heures ozwi billet, okei. Ma chérie, na oya nakoaffiche numéro na yo. Yo okei, oye koenregistre ngai, et puis ale okei, otia yango na batiktok na bino. Nga je m'en fous, je m'en tape, je m'en calisse. Au moins mama ntango ake boye, ake na boboto nyonso, vous comprenez? Mama na nga ake mpenza kopema kimia. Boyebi te ça fait combien de temps mama na nga abela. Alors tokende yango yaya, nazwaki déjà numéro na yo, nayebi bato tu wana naoswala na bango. Nga na moto ya média, nga aza moto ya média. Ntango naoswala na bato, il faut nayeba banani naoswala na bango, Il faut nayeba banani naoswala na bango. Bandoki baza, bakadia pemba baza, bazoba baza, ocomprendre? Il faut nayeba banani naoswala na bango. 2 pour 4 e bino bosakana na ngai. Eh, Seigneur, Seigneur Jésus. Eh, mama na nga aza na 80. Bo mama na so aza na 80, ya nga na nga na nini na kati? Yoka esiki nga na zoba, eh? Hein? Yoka esi mpe nga naza zoba, ngai oyo nazoba ntina osola na bino nana. Tout est en, je vous jure, tout est enregistré. Nga na moto ya média, nakosala mavwanga te. Naza moto ya média, nakoki kosala mavwanga te. Donc tout le monde azosola nanga. Matanga yango eza wapi? Matanga yango eza wapi? Boluka matanga mpo bokesani, ozala bazobazoba. Boluka matanga mpo bosani, bokende kasi, bokende ti bodénigre. So bolobi nini? Tokosala tu, tokofuye matanga yango na Mushi eza te, na Lingwala. Tala bilongi mabe lokola Mushi na Lingwala, batata na bino. Bozela nga na ozongela bino. Na boyebi nga bien, boyebi nga malamu, boyebi nga malamu bino na Lingwala, na Mushi. Bokende kasi ti, bokende na Lingwala, na Mushi, bokende na Mushi. Comme ça tokotala bino soki bokozonga ye. Ah, bino bato boluki yango, eh? Bino bato boluki yango, eh? Nga te o. Bino bato bozoluka makambo na bino wana, bopika pepe nde. Boluka ba problème na bino, bopika pe nde. Kende na mushi yaya. Ote, il faut eza bazolele na, na bibwa. Bonso baleli nga na bibwa, mabe eza wapi? Soki baleli nga na bibwa. Ah, oyo oyo bato bato oyo ya pamba pamba oyo soki pe basani. So baleli nga na bibwa mabe. Allo. So baleli nga na bibwa. Voilà, bino bato oyo bozolinga boya kosabote liwa ya mama na ngai. En tout cas, préparez-vous en conséquence. Parce que kuna ntango bokende boza mpe na baminduki na bino hein. Baleki na nga baza na ba ba colonel, ba ba kuluna, baza soki banani. Ah, bino bato bokoyeba hein. Bino bato bokoyeba. Ya mwasi ntango obengaki nga, je savais déjà, j'ai pressenti quelque chose. Comprendre? J'ai pressenti quelque chose. Alors, problème eza te. Problème eza te. Yo yaka kaka, toyebi so mibale, tokutani. Yaka. Ntango ozoba na nga o, ya nie, ya mwasi, matanga ekozala wapi nayebi so na lingwala. Oke koluka eti na bibwa, bo mitema mabe. Ah, mandeni. Tande ba oke luka mandeni ti na, na, na bibwa. Eh, mon Dieu. Eh. Donc boke luka mandeni ti na bib na bibwa quoi. Koloka te. Bo saboter mwana na nga. Oyebi mobali arraché asalaka wapi? Hein? Bino bandumba ndumba oyo. Ya mwasi no bimisa zero na kunda no mama. Yo kasi tino ozotuna nga yo kasi pe nga na kopesa adresse. Nga no toyebani te, totikala kobengana te. Eh bandeko na nga. Totikala kobengana ndeko te, tosola toza pe ba camarade te. Mais aza aza kaka moto alandaka nga mais afingaka nga. Omoni live na bino bosalaki. Naza nango na maboko. Bato ba enregistraki, bato pe balingaka nga pe baza yaya. Ya te ke mutu nyonso il faut asepela na nga kaka. Ya te ke mutu nyonso il faut alinga nga kaka. Eza pe te ke mutu tout il faut ayina nga. Ti boyo bato koluka, tokofuye. Wana nani? Ebembe ya mama do. Yaya bofuye na bino. Et puis tango bosusu ofuye, bokei bofime même cimetière, même etoko oyo na kokundele nango. Ocomprendre? En tout cas bato bayedaki nga baza ebele. Bazizi na États-Unis, ba Mado Mujinga mwasi ya mundele, ba Maglo alias Fauru, Faruzia, ba Elombe Cessé de mon cœur, Fayulu na lila Fifi, Fayulu, ba Pélagie la canadienne. Vraiment nayebi eloko napesa bino te, na osolola après. OK? Na osolola après. Merci na appel ya Kialos, Kialos TV. Merci Mama Congo, moto moker. Mama Congo penya bengi, tobandi kolela. Donc Mama Congo a proposaki nga kende pa ya 1 mètre 3. Na bi eh eh nga nde toyokanaka te yaya, tika nga so na okunda mama Madonna litoko etoko essentiel akunda maake pema. Vous savez pas combien de temps mama bela. Vous ne savez rien. Ta ba ba ko baledie na ndaku na ye, toke kotala ndaku na ye. Boso na lalaka na, na bibwa, mabe eza wapi? Bibwa eza Kinshasa te. Tandi bazo partuyer, hein? Bo patouiller mpo na kaka bomona esika nini ba mama Mado azali. Bozela. Date, date fixe ezali le 21. Le 21 bakunda mama Mado, le 20 ekobima, le 21 bakunda mama Mado. Bokende bozwa ba video. Baolela mama Mado na bibwa, en tout cas. Bazolele na bibwa. Loka boza na besoin koyeba. Mama Mado baolele na bibwa. Na otia adresse so na sisi live video oyo. Namona te moto atonga ndako une année esila, 2 ans esila, surtout bandako na biso ya bakisasa. Namona te moto atongi na mama ne ndako na une année to 2 ans to 3 ans, même 5 ans, ekenda na oka malembe malembe. Me nayebi te bozokosankapare na oyo ya vie na nga. Oyebi ke ntango na oya na oya na ngai, eh? Ah, boyebi ntango nakoya na koya na ngai ya mwasi, obosanaki obenga na nimero na yo. Mama na nga mpe aza na 80 ans, nga nakendaka kendaka, eh? Wo ozwi yango mpe okoteli yango live, osali nango mpe baémission. Bebe nga na nga na esengo na nga nabokoli mama na oya oloba no nalobi te. Le 21 corps ya mama ebima, le 20, le 21 naotia na nga bamessage, naotia na nga adresse. Merci beaucoup Bellevie Kandi, merci Marina Laba de mon cœur. Donc merci mpona bapele na bino na basoutien na bino. Merci Pélagie la Canadienne, merci Gloire, Gloire officielle TV, mwasi ya mondele. Merci mama Mujinga de mon cœur, merci na bato nyonso. Mama Chimène Kwanga, merci beaucoup, azwi responsabilité moko boye, tokoloba te. Oza teme ebele. Merci mama Jeannette na Montréal, merci vie nanga Daki Mafuta, merci le profit de Montréal, merci Fula Ngenge, merci Capios de mon cœur, oyo aza mbongo quoi. Merci Iget Kamanzi, Iget Kamanzi, merci Karine Omekenge. Bocomprendre kake eya na bato mosusu mpe toswana na biso, me tobetana beta mwa bakatikati mingimingi, me ayebi ke yani yani aya mado mamado ya biso, eh. Donc voilà, merci Dededa. Dededa azolinga soki kobenga ngai te, azokoka te. Merci Baby Muyoko la valeur sûre. Merci papa Léon na Ottawa, merci, merci, nazwi transfert na yo. Merci mama, mama Tete na Ottawa, na Toronto. Na ya opesa ba remerciement. Ebembe ya mama de kobima le 20, bakokunda le 21, na opesa adresse fixe na obanga te, na olinga mpenza bokende mo bino bato ya média, na osepela mpenza bokei mpenza boluki Rasi mwana makwakala azalaka wapi, nkombo na ye nani, ale bozwa ye bomeme na ba, eh, consolation, bain de consolation ditata kodidi mamako. Boyebi nga bien, bozela na koya. Merci Kialos, Kialos, merci Dikina TV, merci Raissa Pindi, merci mama Mupepe Lokoki, Mupepe Lukoki, merci mpona baappel na yo. Donc voilà, eh, Nzambe, yeah. Bino wana na ngai ye, eh. To filme na yo ngako mama na nga mpe aza na 80 ans, mama na nga, yaya yaya, yaya ye yaya, yo bongo yo nde boye na ngai, yo oyaki nde koluka nde matière ye. Problème eza te, ngai naozela bino, naozela bino bokende, bokende kosabote matanga. Yaya, bacolonel baza kuna. Belvi Kandi atie badisposition nyonso mpo na Mahamado, bagarde baza kuna. Yaya, kende sala okoki kosala, me kobima na yo olanda muze muzinga, soki muze munzinga, soki deyo munzinga, problème eza te. Nakosala bavideo na nga ti mokolo ebembe ya mama ebima, parce que YouTube soki otiki boye 2 jours, 3 jours, 4 jours, donc veut dire que bato babosani quoi. Ata oza na problème, mais faut vraiment osala yango, osala bavideo ba choix eza te pour ne pas ekitisa et se baisser quoi. Donc voilà, merci beaucoup na kati bino. Nake nanu liboso ezalaki nake etindi ya mama do chweke, mais sikoyo te o ekomi ka nake etindi ya mama, mama Ransi. Problème eza te, na oya kaka lelo na butu wana okota live. Nakokota live, namona no bato boya baye mpenza, batie bacaméra na bango et puis bandi kofinga mama na ngai. Kofinga eza na problème te. Est-ce Beyla kutu, mama mosantu, ye kuta banda okipe na ye te?